Asunga bino, kimia ezala mabota na mabota. Nzambe na bomoi, Tata moza asali kona nse matondi mpe lokumu mpe nkembo mboka na bule na bolingo no monene mpe na boboto no Tata mimonisa mpona kotambusa bapona bino kati na mokili mobimba à travers lilako soki kokitisa na bapona bino basili koyamba yango bayambi yango na bule nyonso na maboko nyonso na motema nyonso. Kangola bango na nkamba na ewele, na bitungisi, na miango ya bato ya mokili. Mokili elonga mpe libota no soki moke te, mboka no osi kotonga mpo na moko, otya nkita nyonso na kati na yango, me baya pembeni bazoka zuwa butu moi, bazoyanga miango butu moi mpo na koyangela ya libota no miango, kasi yo nde mosukisi na etumba nyonso kino na ndelo nyonso na mokili. Lilako osili kokitisa mpo ete ezala ezalisa baponami nyonso bule kati na bomoi na bango ya kovanda na mokili oyo ya nse. Mokili oyo ya nse eza mokili ya etumba, mokili ya bwale, mokili ya pasi, kasi mpo na libota na eza mokili ya kimia. Kimia na etandisama mobimba, limbisaka libota na mabunga nyonso moko na moko akobulungana na yango, kasi yo nde mopetwe. Opetola mpe libota na oyokisa libota esengo na kobikisa libota basangola mokili nkeka mpe ngomba nyonso. Yawe, yo nde mopesi solution kati na yango, mopesi kimia na kati na mabota. Toza bayini ya environnement na biso te, oyo nyonso tozingelami na bango na frontière moko, baza bayini na biso te. C'est vrai que bango bakomisa mboka oyo mboka ya kopunzapunza, ya konietanieta, ya kotutatuta, kasi mboka oyo bavandi kati na yango, babotami kati na yango, batuti pays moko te, batungisi mboka moko te, kaka peut-être mauvais comportement oyo mokili na mboka basili kotonga. Kasi yo nde kolongola nyonso po ete mboka obimisi lilako po ete emonana exemplaire na mokili mobimba, lilako na yo etambola, emonisama, etowa, etondisa mokili mobimba na mbuma ya malamu. Kimia na yo ya likolo ezala kati na baponami no, kimia ezala kati ba autorité nyonso oyo basimi mboko depuis à la fin. Toyebi te ba autorité, ba autorité mosusu baza mpe mingi baza bapaya, olie basala mo na kimia na bondeko na bomoko, me baza kotiela pays mitambo. Mboka bazweli richesse totale, olie bakumisa yango, au contraire baza koluka kopunzapunza yango. Habitude ya diable etondi mingi na oyo tozingalami na bango, comportement mondain, comportement négatif, comportement ya Satan ezingeli biso. Kasi yo nde kotangola mpe kokangola mboko, nde kokangolaki Israël charnel, nde olubulaki bango na Egypte tini koleka na mai motane, nde olubula mpe peuple oyo na suka na yango kimia totale epesama na kati ya pays mobimba. Pambola mpe ba pays oyo evenir biso en aide, lokola USA, lokola président Trump oyo otindaki liboso ya mwana na yo mpo ete asimba motole, aza na courage ya kotemela bantivaleur nyonso contre mboka oyo. Ane ya bato ya mokili esili kosuka, esili kozwa fin na yango mpo babanda sika na masano ndenge na ndenge, na mabina ndenge na ndenge, na masanga ndenge na ndenge. Yawe, yo nde oriente peuple oyo. Plus tard, so mboka libebi eza quelque part, mboka me bavanda kimia, bafestoye te, bajugile te, me batonda na passion mpo bayokela bisika mbeba ezali mawa. Kobulungana ezala te, kasi bomoko etando mobimba Ezala toujours koyanganisa. Yawe Nzambe na bomoi, loboko na nguya mobali kosala na molende, esalela mpe mboka mobimba nkembo na likolo ezala kati na yango. Mokano Yawe Nzambe na bomoi ekokisama kati na baponami no na kombo na Yesu Kristo na Nazareth, na nguya ya Molimo Santu, libela libela kino bomoi na seko. Amen. Boboto na.